F-Victeam ya Fally Ipupa. Toza bongo na kati ya Bandundu, tobeta na Hotel Plaza, c'est-à-dire lelo feti ya kosakana te na ndenge le 12. Lo lisusu toza na ndenge le 13, na olesa bango kaka oyo na mesana kosala. Kotisa malembe, depose malembe ku Irene Masiandoki, nyonga loketo na ndenge koboko bongo shuna mingi na chakungungu. Nasali kindumba, namoneli pasi, nazwi eloko te, nazalaka na kanda ya vie na ngai oyoyo. Amelo Prudence Mbangi, Flores Mopa, Aleji Cloche Wabelo yo, Cécile Bilonda, Cécile Bilonda, uo lelelele aye Billy Sente. C'est-à-dire lelo tolesa bango eloko oyo nde tomesana kosala, bana Paris, bana États-Unis, bana Londres, bana Allemagne, bana Suisse. Animateur na bino préféré ye Zlatan Boloke, ndenge kaka nalobaka identité. Na bayengele. C'est-à-dire banimbaka devant tabate nana bayende. Bayengele. Nana bayengele, donc moto ya kosakana te na Canada. Irene Masiandoki ya Shuna mingi, le bogar fe na ngai, mille respect ya Trésor Mbemba, ya Trésor Mbemba, Oxili Malenga, Oxili Malenga, moto akosakana te. Patukengele Kaiser, Maître Manix M Mane, Nono Kabanda, mobali Eric Ndondoboni, Maoyogo Izi Mukasa et Sinfo Chipamba, donc Pharaon Husseini, Oncle Blaise Ntielema, Bibi Lamour, c'est-à-dire tosala. Eric Ngoma, full vrai Joe. Eric Ngoma, full vrai Joe, mobali Vieux Boula, hein, Vieux Boula ya ngai moko, Vieux Boula ya ngai moko, c'est-à-dire moto ya kosakana te. Mac Dedi Malamu. Mac Dedi Malamu, J Cloche Wabelo, Adeline Eone Malorette Compressor, Feza RDC, c'est-à-dire bino tout boza na motema. Maître Manix. Rija Semopa. Et Maître Manix M Mane, Rija Semopa, Tata Mwasi, ya Flore Semopa, la française motema oyo aliete alela. Eh, moto ya kosakana te. Tata moko na suka mboka botaki bana ne mibale, moko apesi na nkombo ntina oyo ya mibale Fally Ipupa. Soki alingi atinda bango, abengaka bango ndenge nini? Omba shako ye ntina Fally e boloke nakanga mokili na mamelo mamelo mpo nazalaka na kanda ya vie na ngai oyoyo. Eric Emunga na États-Unis, Eric Emunga na États-Unis, c'est-à-dire vieux nanga Gère de Caton, Trésor de Caton, le mon président Dede Moniato, Mami Bakacho, la fille à parfum, c'est-à-dire Nzambe abatela bino. Naloba nini na vie? Fally Nzambe abatela yo e, sokokoma koko. Fally Nzambe apambola yo e, papa yokoma koko. Banimbaka devant tabate Calcio Masiandoki, Mama Polo Masiandoki, c'est-à-dire moto ya kosakana te, Lispi Masiandoki, Ken Masiandoki, famille Masiandoki mobimba, famille Semopa mobimba, moto ya kosakana te, Billy Sente, eloko oyo. Identité Eric Munga. Ah, kozala na champion elengi, c'est-à-dire kozala na champion elengi. Botama mongala oyoka elengi, zala Fally Ipupa mpo oyoka elengi, zala mpe boloke loketo mpo oyoka elengi, mpo oyoka elengi. Gaïta Makolo, Gaïta Makolo na États-Unis, identité toujours. Banimbaka devant tabate, keba na coup de tête.